carte du monde. Une seule adresse. www.congosynthese.com Merci, bah l'andia émission au Bolinga Mingi au topesa combo ya école des disciples. Pesibino mbote partout la oyo bozali connecté na tango oyo ezala kuna kote ya Bukavu, ezala na Kisangani, ezala kote ya Goma kuna, ezala na Beni, na Kishasa, Kisangani, na Bakongo, na Kasai, place nyoso tu obo kula na message oyo na kati na Europe awa, na Canada, partout na mokili mobimba, na pesibino mbote. E na sengye ke kimia ya Nzambe ya Kongo o ya pesa biso mboka ya Kongo, mboka kitoko, eza na kati na bino, afin que to pataje sango malamu. Parce que sans sango malamu, vie ezalite. Sans sango malamu, kimia ezalite. Sango malamu ezali na puissance na kati oyo e pesa ka esengo plas esengo ezalakite. Oyo e pesa ka lobiko plas lobiko ezalakite. Oye pesa gape elonga place o elonga ezala kite. Tango to telemaka toujours ezalo kola muto oya koti na bilanga azo bwaka mbuma. Donc message na lelo, je crois que ezalo ba mabele mosusu oyo deja e koma makasi moyen mbuma e kola e ko ezate ezalo mabele mosusu oyo ezakutu mabele te me ezali banga moyen mbuma e kota ezalite. Na ebi keza na mabele mosusu oyo ezalo kola zelo mwaye mbuma ebota ezalite. Me kameme parti parmi ba mabele eza toujours na mabele moko fertile. Oyo tango mbuma ya bie ekoti na kati ebota ka kitoko pona ko pesa ba fruwi ya kitoko oyo ko pesa bomo ina kati na bato. Alors, message na biso na lelo oyo ndenge to banda toujours na verset na biso ya 1 Corinthiens chapitre 2 verset 9 à 10. 1 Corinthiens chapitre 2 verset 9 à 10. Balobi, mais comme il est écrit, ce sont des choses que l'œil n'a point vues, que l'oreille n'a point entendues et qui ne sont point montées au cœur de l'homme, des choses que Dieu a préparées pour ceux qui l'aiment. Dieu nous les a révélés par l'Esprit, car l'Esprit sonde de tout, même les profondeurs de Dieu. L'Esprit sonde de tout. Yango wana tozali awa, toujours na makambo ya sika, parce que papa na biso, oyazali sous ya sagesse na intelligence, na connaissance nyoso, azo pesa biso toujours, message oyo eza ya lobiko, pona mboka ya Kongo o ya pesa biso na bandeko na biso partout na kati na mokili. E soki ozana mwa tamuke, e soki ozali pe mabele moko ya malamu, lelo poya liboso o ete ko developpe ezali o to bengi royaume. Royaume elingi eloba nini o juste. Parce que lelo tozo luka ba message ebele bazo parler sur le royaume. Royaume Nzambe, royaume des cieux, et là on est au juste babengaka royaume. Yami balé toko parler. Et là ko babengi un soldat ya solo. Nani oyo babengi ko benga bakoyi ko benga un soldat. Soldat ya solo azali nani, role na ye ezali nani. Et point ya misato oyo toko partager. Ezali ete soki to zalaka na bana na Nzambe ou bien basali ya Nzambe ya solo eloko nini oyo elingaki esalema na kati ya ba famille na biso, na kati ya communauté na biso, na kati ya mboka na biso, partout la o tozali soki to zalaka na bana Nzambe ya solo ou bien basali ya Nzambe ya solo eloko nini oyo elingaki eleka. Zala vraiment très attentif afin que on a un message oyo eko sala yo bien. Même ceux qui esengo ezala kite okozwa esengo. Même ceux qui makasi ezala ki lisusute makasi eko kota na kati na yo. Même ceux qui miso ezala ki lisus ko mona te miso na ye oko fongwa mananzela message oyo. Même ceux qui matoye ezala ki deja bloqué
et na tango oyo message zo pesama et ko fongola yo matoy enfin que message e kota na kati na yo et pesa yo et sengo pesa o kimia et pesa lui sous courage ya ko avancer na nzela oyo tozali nango parce que ndenge to salama poto zonga simate mais to salama poto avancer de mieux en mieux et de gloire en gloire. Et ça l'indenge to botamaka. Soko botami, okotika la ka bebete, okobanda kokola. Et ça l'indenge na makambo nyoso tout na vie auto salaka. Il faut toujours to avancer de mieux en mieux. Alors, soki ozo senti ke ozo avancer te. Ozalika ka place moko. Omeka ka ko avancer ozongi ka place oyo zalaki. Et lingye lobake. Et loko moko ezo tambolate. Parce que au salama te po o balukaka place moko. Mais au salama po o kende liboso. Yangwana zala très attentif afin que o landa message oyo e ko sunga yo na tango oyo ozali ozo landa yango partout la o ozali connecté. Donc premier verset nabiso ezana livre ya Esaïe. Livre Esaïe chapitre 14 verset 12. Esaïe chapitre 14 verset 12. Balobi boye. Te voilà tombé du ciel, astre brillant, fils de l'aurore. Tu es abattu à terre, toi le vainqueur des nations. Pesi nzambe ya Congo merci na tango oyo. Ye o yazali source ya sagesse na intelligence. Ye azali source ya connaissance ya oyo ezali biso na mokili oyo pesa biso afin que to manifeste gloire na ba domaine nyonso. Et tika ete nguya na ye na tango oyo ezala connecté na kati na yo afin que o comprendre ba révélation oyo azo pesa na nzela ya motindami. Parce que motindami atele makapamba te. A telema kaka soki azana eloko ya ko pesa na kati na peuple oyo et ko rendre e libre. Malobi te voilà tombé du ciel. Astre brillant fils de l'aurore. Avant na kota na kati ya message ezana mwa ba mo oyo peut-être ko ko pesa yo mwa ba confusion. Na ko pesa mwa explication en bref. Enfin que un jour tu développes en go. Malobi astre brillant et fils de l'aurore. Et lingie lobanini. Tango okuti place nyoso. Oba komi astre brillant fils de l'aurore. Et lingie loba Lucifer. Lucifer. C'est-à-dire Lucifer et lingie loba porteur de la lumière. Oyo amemaka lumière. Yangwalo bomona souvent pyramide. Likolo a pyramide ezana miso moko oyo ezako panzan loko la lumière. Donc miso wana ilinge loba Lucifer. Porteur de la lumière. Lumière yangwana a parti ya mowana Lucifer porteur de la lumière nde babimisa o babengaka Illuminati. Illuminé, lumière. Donc, Illuminati, et outina mot lumière, oyo, et outina Lucifer, porteur de la lumière. Donc, tango, o, bazo, bazo, bake, astre brillant, fils de l'aurore, donc, ezali tout simplement, bazo, parler sur Lucifer, porteur de la lumière, ou bien, porteur de la connaissance, oya, amemaka, mayele, si koyo, foye, ba, mayele, nini. Un jour, toko kota na mystère ya monde occulte ne toko développer makam oyo pona ko bimisango poisa parce que tango to telemaka ya pambate to telemaka pona ba aventure te to telemaka parce que papa alati biso na tango oyo afin que nyoso tu oyo ezalaki ya kobombama abimisango poisa e pa bana na ye place oyo yo zaki na kobanga kobanga wana elongwa. Place oyo ozako kanisake, oh, yango, eza force moko boye, ezo bebi sabato, ezo detrui bato. Metango bako revele yango, e koma sans effet na kati na bomo inayo,
et comme appelé na efficacité mon côté et comme elles sont na influence na kat na vie na yote. Donc ça veut dire que moyen moto a manipulé yo et kozala lisu souté parce que au komi na miso yakomona yangone tina misa miso o ba pesa yo parce que tango nzambe mokeli na yo atindio na kat na mokili donc atindio po otambula lokola aveugle te atindi yo nanu po o zala na connaissance ya oyo ezali yo o ezali ye moko après connaissance ya mokili oyo apesa yo en fait que yo o vivre yango wana to telemaka toujours apo na ko pesa éclairage na makamu nyoso balobi te voilà tomber du ciel balobi te que te voilà descendre du ciel te balobi descendre te balobi tomber du ciel. C'est-à-dire, ils ont un événement moko oezo le kalikolo, balobi dans le ciel. Te voilà tombé du ciel. C'est-à-dire, na katina histoire oyo, pour na pesse la bino moi, bref, balobi que Satan na place oye zalaki, parce que na katia histoire ya Bible, balobi que Satan na nzambende a salaye, a mis salaye mon côté. Mais ba salaye na tina, ba salaye pourquoi? Ba salaye, po abanda ko diriger o babenga ka orchestre groupe ya musique oyo etiamba ki po na ko kumisa mokeli na nyoso tadi ba louange na ba adoration yende azala ki chef na yango et puis ndenge ba salaye na capacité nyoso na ba beauté nyoso tout enfin que aye ba ko kamba groupe wana po louange na adoration ezala na kati ya kibokondi na nzambe mena histoire balobi ke rôle wana oye azala ko jouer a monique e ko kite abani ko lula sikoyo place oyo nzambe afandaki tadi ki bokondi ya nzambe abani ko loba ke il faut pena na koma na place wana oyo nzambe azali il faut na zo place ya ki bonzambe wana place oyo ya fandi kuna honneur wana gloire wana il faut ngai nde na banda ko zwa yango. Le kola nzambe na kati ya kibon nzambe na ye. A comprendre plan oyo satan aza ko sala pona kibo konji na ye, pona gloire na ye, pona royaume na ye. Et le kola azali Dieu nzambe ya désordre te. Azali nzambe moko ya ordre. Azali pe nzambe oyo azala ka toujours na contrôle. Azali na kidiba te. Ba koko surprendre yete. E loko moko e koko salima sanke ye azana kontrol na yango ezalite nde kunangai. Landangai très bien akati na message oyo. Parce que nzambe ba presenta biso nzambe comme un Dieu miséricordieux. Oui, aza miséricordieux. Ba presenta biso nzambe on dirait asilika kana yete. Donc, soki obeti mbata kote yo, il faut appeler ça au côté mon sous obeta embata ndenge ba forma biso obike nzambe il est lent à la colère riche en bonté alimisa ka nyoso azali papa moko malamu bande konangai na kati na message na lelo oko comprendre oyo babenga ka nzambe ya solo. Parce que tango ba bengi nzambe. Nzambe o ba presenta yo. O ya lemba lemba. O ya bunda kana yete. O ya salaka effort mo kote. O ya vanda akaka. E loko nyoso tu. Nzambe kaka. Bulembu na nzoto. Nzambe nde ya kosala. Même tango zo mwona ke. Vina yo ezo kende biente. Nzambe ya kosala. Ozo mwona ke, na kati na ndako na yo, trouble ezali, kimia ezalite, nzambe ya kosala. Mem soki omoni na kati ya business na yo, ezo tambola te, nzambe ya kosala. Mem soko ozo mwona, ke mboka na yo ezo kende, bazo piye yango na bafaso nyoso, bazo zuwa yango na miso na yo polele ozo mwona, nzambe ya kosala. Ezali fos, fot na yote. Ezali semence ya bato oye ba semaki.
ba sema ki mauvaise semence na kat na vie na yo afin que otikala toujours na ndenge ya mikila parce que nzambe ya mokeli na nyoso asala yo po ozala mutu asala yo te po ozala toujours na sima asala yo po ozala mutu moko makasi mais semence o ba kotisa na kat na yo ba kotisa o semence moko o epola oyo de temps en temps ezo lembisa yo ezo affaibli yo ezo longola kibonzambe nyoso tuna kati na yo a partir a fausse semence yangola biso to telemi na tango oyo pona ko pesa semence ya solo semence ya bomoi ya kibonzambe ya solo na kati na bana na ye balobi tango satan abani ko sala projet wana e makambo oyo ezo le kawapi balobi makambo ezo le kalikolo balobi dans le ciel. Te voilà tombé du ciel, tombé du ciel. C'est-à-dire, tant que moto azo tombé du ciel, ça veut dire, ezaki na, ezaki facile te kuna, bitumba moko ya grave, o ezako leka kuna. Pourquoi? Parce que, royaume ya nzambe, parce que tant que azo loba awa, le ciel, ezali royaume, ezaki bokondi. Na kati na message oyo, et loko nini o toko ko retenir. Tango bazolo ba le ciel ezali symbole parce que eloko o ezo bungisa bato ebele ezali nini nyoso tu oyo e ozali nango awa na se ya mokili ezali po esunga yo awa na se ya mokili même soki ba présenter yo oyo ezali livre moko sacré livre moko saint nyoso tu wana ba komi yango pona sima ya mapata kuna te. Nyoso tu oye meme zaki ya revelation. Ba komi yango po esunga yo awa na se ya mokili. Histoire nyoso tu o komona na kati. Ezali bien kode. Yango na ifo zala na moto. Oye ba bengi bango ba tinda mi. Oye ba yaka kana lo yenge te. Me oye ba zana message ya kopesa. Yango na ifo to dekode message oye zana sima ya verse o te wuti kopesa. Dans le livre Esaïe, Balobi te voilà tombé du ciel, astre brillant, et fils de l'aurore, a tombé du ciel ndenge nini. Parce que a simbi kote oye ba simba kate. Na kati ya kibo kondi ya nzambe. Soki o fingi nzambe, a koki kozala un dieu miséricordieux pour na kolimbi sayo. Soki oye bisi e tala moutou monen nzambe, a kolimbi sayo parce que zomo na ke oye bi makambo zolo bate. Et loko soko tongiye, akoko limbi sayo atiki yango. Soko okeko yiba, akoko limbi sayo. Mezana pwa mosusu ndeko nangaye. Ozo landangana tango oyo. Oyo nzambe azala lisusu misericordieux te. Oyo nzambe azala kalisusu lan ala kolete te. Oyo nzambe azala kalisusu riche en bonté te. Pwa oyo osimbi. E pwa wana ezali oyo babengi royaume ya nzambe. Parce que le ciel est symbolisé royaume et ensemble. Et royaume et ensemble est la souveraineté et ensemble. Est la dignité et ensemble. Est la honneur et ensemble. Est la place où le moté manaye est vendu. Ndeko nangaye. Landangaye très bien un message oyo. Parce que message oyo est la. Pour écouer sa chaîne, nyoso tout oyo kangayo. Yo ba sale yo mutuma kasi yo koma feble. Yo ba sale yo mutuma yele ba komo benga yo mutu zoba. Yo ba sale yo na une vraie vie en abondance ba latisa yo kombo ya un pauvre. Yango na message oye zalipo na yo. Yo oye ba zo benga yo un mutu pauvre. Yo oye ba zo benga yo mboka moko pauvre. Fami moko pauvre. Mwasi moko pauvre. Mombali moko pauvre. Moi si moko sans force, faible, sans makasi. Mobali moko azesu na makasite, akoma fenyan. Message oyo ezali pona yo. Balobi nzambe eloko nini oya sali. Tango a senti ke satana. Alingi a sakana likolo ya souverinite na ye. Alingi a sankapare na dignite na ye na honneur na ye akibo nzambe. Alingi a sakana likolo ya motema na ye. Apesie seconde te.
apesie taya ko réfléchir te, apesie distante te, a négocier te, alobite ke lokola satana oyo, azo linga azwa kibokonji nangaye, natinda nanu ba envoye, ba kene kosolo anaye, ba tunaye ba question, pona nini yo lingi ozwa bokonji nangaye, asengi dialogue te, asengi rassemblement te, asengi pe conseil te, parce que zali place oyo basimba kate. Nde konanga yo ozolo nanga na tango oyo. Soki babengi yo Congolais, ozali na makile ya Congo na kati na yo. Message oyo e réveillé na pongi. Message oyo e la musaye na pongi oyo zana yango. Parce que tana yo yango yo. Tana yo akotele ma yango yo. Parce que tango balobi no ciel, ezo symbolize souveraineté ya via moto. Le ciel les ont symbolisé dignité ya moto. Le ciel les ont symbolisé honneur ya moto. Le ciel les ont symbolisé vie ya moto, motema ya moto. Et motema na yo ezali o babengi mama. Et mama na yo eza o babengi Congo. Et na tango o tozali. Tango mama na yo o ezali motema na yo. Talandenge ba telemi likolo na motema na yo. Talandenge bazo nyata motema na yo. Talandenge bazo viole motema na yo. Talandenge bazo massacre motema na yo. Place oyo nyoso na yo ezali. Metango yozo mona yango. Ozolo ba ke non. Il faut to pe satan. Il faut to négocier. Ozo négocier na nani. Okoki ko négocier te. Na moto oye a touché souveraineté na yo. Tango mboka na yo. Motema na yo. Place oye vi na yo ezali. Place oye ezali héritage oba pesa yo. Tango zo mona ndenge bazo paza yango. Ndenge ba lat bazo nyata yango. Bazo viole bazo paso lango. Yo wana na nzambala nyoso. Yo wana na costume. Ozo kene ko negosye. Ozo negosye na nani. Meme nzambe likolo. Balobi a pesa ki tante. Qui miséricordieux a tiango na pembeni. Qui bonté a tiango na pembeni. Qui pardon a tiango na pembeni. Wana koza na biloko mosusu. Mais en ce qui concerne le royaume na ye, en ce qui concerne mon thème na ye, en ce qui concerne le territoire na ye, place oyo ye a renyaka. Ba pesa ka seconde te bande konangaye. Yangwana telemi apona ko pesa message. Na peuple congolais nyoso tout place oyo zo landangaye. Tango yo zo zwa tan na munguna. Ozo pesa munguna tan. Tango na ezana avantage ya nani. Tango yo zo pesa. Negociation o yo zo sala. Ezana avantage ya nani. Dialogue o yo zo sala. Ezana avantage ya nani. Signature o yo zo signe. Ezana avantage ya nani. Ba signe kate en ce qui concerne souveraineté ya moto. Oko ko signé té tango dignité na yo ezali touché. Oko ko signé té tango territoire na yo ezali violé. Oko ko signé té tango motema na yo ezali bloqué. Bazo violé yango, bazo nyata yango, bazo tchuba yango bambeli. Yango na partout là où yo za na kati na mokili mobimba. Même soki yo zali na Australie, même soki yo za na Canada, même soki yo za na États-Unis. Aux en Angleterre, aux en France, na Paris, aux en Afrique du Sud, aux en Chine, aux en Japon, aux en Kuna partout là où ils sont là. Tant aux en mona, problème ya Congo, aux en moté ma passe, c'est parce que Congo est allé moté ma nayo. Oyo, bazo nyata na tango oyo. Moté ma nayo est allé vi nayo. Moté ma nayo est allé esengo nayo. Moté ma nayo est allé kimia nayo. Moté ma nayo est allé place oyo au Renyaka. Yangwana balobi, te voilà tombé du ciel. Tombé wana, bande konangaye. Balobi ta ke, baebi se ke non, bimaka na malembe,
lokola bani makanisi ya mabe, lokola okoti awa na ba idea mabe, okomo boma bato, okomo viole ba mama na biso, okomo boma bana na biso, ozo assassiner même ba bato oya mayele ya mboka, strategie na yo po otika la ka yo moko ko renye moto akoko opoza azalite bimaka na malembe ba lobi ndenge wana te yo moto zo landangai ba bengi yo mwana na nzambe. Ba bengi yo mosali na nzambe. Tala exemple ya nzambe oyo sambelaka. Tala exemple ya nzambe oyo belelaka. Parce que soki ozali mwana ya nzambe, okozala kaka lokola papa na yo. Yangona moni mwana lion, akozalaka toujours lion. Na kati ya histoire o bati yango pambate. Bati yango parce que tango zo mwana ke, souveraineté na yo ezali touché, ba negosia kate nde konangai. Kokanisa kate ke bilamba yango de valeur ya moto. Kokanisa kate ke motuka ezali valeur ya moto. Kokanisa kate ke mbango ezali valeur ya moto. Kokanisa kate ke mituka nyoso tuwa koko mwona ba bien materiel yango valeur ya moto te. Mais valeur ya moto ezali motema na ye. Parce que sans motema vie ezali te. Et motema na yo ezali mboka na yo. O bobengi yango, tobengi yango, mama Congo. Yango de motema na yo. Yango de royaume na yo. Oyo koko negocie te. Oko yiko pe satan te. Yango na ba tie awake. Le diable te voilà tombé du ciel astre brillant. Ba fè tombe, ba fè précipité ye. Na livre Apocalypse, pour bon mona événement ango nenge le kaki. Et bon mona oyo, le kola badenga kae, le Dieu d'armée. L'éternel, le Dieu des armées. L'éternel, le Dieu des armées. Parce que bino, ba oyo, ba bengi bino, ba sal nan zambi. Ba bengi bino, bana nan zambi. Yangwana tie titre wana. Mystère. Ya le vrai combattant. Yangwande le loto do mona. Na livre Apocalypse chapitre 12 verset 7. Bobo mona événement o eleka kikuna likolo. Apocalypse chapitre 12 verset 7. Balobi boy. Et il y guerre dans le ciel. Alléluia. Bongo yo oyo obengami mwana na nzambe. Yo oyo obengami mosali na nzambe oyo zo landangai na tango oyo. O biso to bundaka te. Biso to kotaka ba jeûne de prière. To kotaka ba veiller. Po nzambe asala po na Congo. Nzambe est un vrai combattant. Nzambe azali un vrai combattant. Nzambe azali un guerrier. En ce qui concerne la souveraineté na ye, o komona ki guerrier na ye. En ce qui concerne la souveraineté na ye, o komona un vrai combattant na ye. En réalité, nyoso tout ozo le kalelo. Na kati na communauté, na kati na mboka na biso Congo, bato oye fale ba le kaliboso, ba lata ba kombo ya ba combattant, elinga ki ezala bana na nzambe na basal na nzambe. Yangwana lobaki, so ki tozala kana basal na nzambe. Soki toza la kanabana na nzambe ya solo, balinga ki bazala ndenge nzambe pe azali. Balobi il y guerre dans le ciel. Guerre wana oyo zomona. Balobi teke il y bagarre. Po bagarre mosusu, eko za la ka makofi na makofi na makolo. Balobi guerre, ça veut dire que, donc, ba machete ebimaki, ba nzete ya fufu ebimaki, donc, ba mbeli ebimaki, munduki ebimaki, parce que c'est la guerre. Balobi Mikaël et ses anges combattirent contre le dragon, c'est-à-dire contre le dragon Lucifer. Combattir, combat, le combat, combattant. Balobi et le dragon et ses anges combattir. Bango pe balobi tokoti kate photo bundakaka. Balobi, mais il ne fut pas plus fort. Mais, et Simba kagate. Donc, force na bango, et Simba ki oya kote, yanzambete. Et leur place ne fut plus trouvée dans le ciel.
Et il fut précipité. Yes, nalingawana. Balobi précipité. Boyebi français bien. Balobi précipité. Boyebi eloko babenga précipité. Des attaques que botikanga na nazo sapato, botikanga na bosani pantalon nga. Même ce qui va coûter mutakala va comme maillot. Précipitation. Ma copé sa seconde te a ko réfléchi te. Il fit précipiter le grand dragon, le serpent ancien, appelé le diable et Satan, celui qui séduit toute la terre. Il fit précipiter sur la terre et ses anges furent précipités avec lui. Pourquoi? Parce que tango likanisiwana, yako zwa kiboko nina nzambe zalaki. Abani pe ko corrompre pe ba age mosusu parce que amone ke akoko sala ngo yemo kote yango wana na tango oto zali bato nyoso tu oyo batie loboko na place moko na monguna ils doivent être précipités lelo to comme na système à précipitation to zali na makambo dégage te to zali na makambo so ke ndeni te to comme na tango ya précipitation. Parce que tant que vous avez un peu de temps pour en raisonner, à tirer les sous racine, place oyo au bunginde yangoana, place oyo au sambouisaminde yangoana, place oyo dignité na yo et keinde yangoana, place ne honneur na yo kei, place oyo maman na yo a keinde yangoana. Système à précipitation. Balobi, il y a une guerre dans le ciel. C'est-à-dire, guerre est à la kikuna. On a bino bato oyo tango bato bazo telema pona ko bunde na mboka bato bazo telema pona ko pona ko soko la mboka ndenge ezali na banguna na kati ba chrétien koto biso to kota makambo wana te biso kaka prière biso kaka ba jeune de prière place nini oyo awa nzambe atindi ba ange na ye. Que ne peut prier, place nini. Histoire oyo elingia le banin de konangaye. Ezana mboka mokote, ezala délivré kana ba jeune de prière, jamais de la vie. Et tika la kosa la mate. Et tika la paix kosa la mate. Yangwana soki yo tika li toujours. Ozo mona réalité yangoyo. Yo, il faut qu'on ait un jeûne de prière. Réalité, yangoyo. Il faut qu'on ait un ce qui va veiller. Au côté qu'elle a toujours la position oyozanango. Tango, oye biso tozali. Oye biso barabilaka to telemi na kati na mokili. Parce que tozali partout dans le monde. Même na kati na Congo bazali. Même na Europe, Asie, Amérique, partout bazali. Bangonde, mabele ya bien. Oh, message aux kota na kati, na tango oyo. Afin que, etondi sabango lisu na force, pour na kolak sabango ke, mbonguna ba negosia kana yete, ba precipita kaye, bo pesa kaye tante. Royaume na yo, ezali assiégé na banguna. Royaume na yo, motema na yo, place oyo vina ezali. Monguna a tel milikolo, azo tchouba en ambeli, yangona partout, ozo yoka motema passi, parce que a tel milikolo a motema na yo, oyo koko negocie na yete, oko pesa yetante. Il faut qu'il soit précipité. Faut zala précipité. So kito zala kanabana nanzambe. So kito zala kanabasan nanzambe. Bangonde, il fallait ba benga le vrai combattant. Parce que il fallait pas la loco la papa na bango nzambe azali. Mais le lo wapi bino. Na tala ba vidéo mosus. Et pesa ngai mawa. Na tango oto zali na yango. Ba benga ngo tango moko décisif. Maintenant ou jamais. Maintenant ou jamais. Maintenant ou jamais. Tango tozanango. Tozana tango teke onde ko. Bongola motema. Poka la teye swazoya. Ah, mawa mingi frema. Ba oyo ba bengi bango ba nanzambe. Ba san nanzambe. Bango nde il fallait ba zala le vrai combattant.
Oye va ko précipité monguna pour a libérer territoire. Et ça te go tokende côté le mana parlement kuna na parlement Zambe tinela biso moto malamu Zambe bundela Congo Zambe to sengi makila na Yesu yangwana makila na Yesu bomelango tro elembi sibino ekwesi bino kao tango otozali na yango ezali tango takonde ko bongola motema kala mingi te Yesu akoya te tango oyo tozali na tango ke kongole place nyoso tu oyo zali royaume nayo précipité monguna parce que royaume nayo ezali héritage nayo mboka nayo ezali motema nayo mboka nayo ezali mama nayo tango mama nayo bazo piyeye tango mama nayo bazo massacre okoza la wana te oh ndeko bongola motema yamba Yesu oh yamba Yesu oke nayo wapi bino bozo yeba makambo bozo salate Bible yango botangaka bozo comprendre yango à l'envers yango na soki batindi yote vanda na kiti yoka tango Yesu azoloba na kati na Bible alobi l'esprit du Seigneur est sur moi il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle rendre libre les captifs rendre libre a yaki pour la délivrance a yaki te pour la prière à milai milai pam pam tango ba bengio motinda mi mwana na nzambe tango ba bengio mwana na nzambe mosala na nzambe objectif principal la santé de la nation number one. Soki yo benga mi mwana na nzambe yo zola na gana tango oyo soki ba bengio mosali na nzambe objectif principal na yo ezali santé ya nation na yo parce que nation ezali une famille ezali bato santé na bango en réalité soki tozala kana bana na nzambe na basala na nzambe bango nde il fallait ya liboso bala ta kombo ya ba combattant parce que objectif numéro 1 yango wana alors il m'a oué pour rendre libre les captifs ba prisonniers o ba kangami ba prisonniers o ba bomi bango miso ba prisonniers o ba zo piller bango ba tindingai on a rendre bango libre c'est ça la mission d'un enfant de Dieu d'un serviteur de Dieu yango na biso te telemi mission number 1 ezali te ke bandeko il faut repasser ba dîme Ponzambi a pambo la bino na tango oyo tozali ndeko na ngai soko yoki o babengi pasteur babengi évangéliste babengi apôtre babengi soki nani azoya na ba mate wana o pesa boye Ponzambi a pambo la yo c'est un brigand Nzambi a yebi ete yebi penzambi te ami yebi pe yemo kote parce que ce sont deux catégories à bato. Ba soit 10 ans ba sala na nzambe. Première catégorie. Bazaba catégorie bazali très bien conscient. Ba que awa tozo sala yango po vi na biso ezali awa. Mbongo na biso ezali a sadi ezalo ko la mutu moko a fongoli compagnie na ye. Ils sont conscients, ils le savent très bien. Ils en a bato bazali très bien conscient que ils en a ngoma ka mwanzambe te to utiliser ka ba verset biblique na kombo ya nzambe pour na ko couvrir mais objectif numéro 1 ezali ba bien matériel ko piller peuple wana oyo miso déjà za ko kangama les conscients ba ye biango bien et number 2 ezali ba inconscient oyo bazali victime ya mauvaise semence ya mama kato parce que bino nyoso tu obozawana lelo babengi bino ba église de réveil boza kaba église de réveil te
bozali bino nyoso tu bana ya ba mama kato o ya bota bo changer ka ba kombo tango kote ba tie molongi bino kuna tango kote ba tie tubela bino kuna bo tie kirdam kasi tubela yango ka wana kirdam donc bozola ndaka lokolo ya mama o ya bota bino. Donc deuxième catégorie za ba o bazali inconscient victime ya fausse semence ya lokuta e koti na kati bozo tambola ka wana bozo landaka loyenge par rapport à semence oyo e kota ki deja na kati ya ngona biso to ye na semence ya solo o e ko kota na kati na yo e ko lakisa e fongoli ya kibonzambe o za na kati na yo pona ko lakisa yo ke na kati na mokilo yo il faut za la lokola papa na yo moke na yo azali. En ce qui concerne la dignité, la souveraineté, il va négocier à côté. Il y guerre dans le ciel. Dans la guerre, bitumba, c'est-à-dire, Makila et Tangaka. Batumba Koufaka, il y a un nombre de morts en haut, côté, il y a Satan et Zalaki combien? Ou bien côté, il y a Michael, Ange en Zambé et Zalaki combien? Mais bilango donc je me suis tokoyé bango parce qu'il y a guerre. Guerre pourquoi? Parce que ba simbi koto o ba simba kati souveraineté ya nation ba sakana na ngote parce que nation ezali motema na yo ndeko na ngai sans motema o ko vivre te sans motema o ko sala eloko moko te parce que yango nde moteur na yo yango nde honneur na yo yango nde valeur na yo yango nde kimia na yo esengo na yo e na tango oyo monguna telemi likolo na motema na yo azo yo ki sa motema pasi parce que azo nyata ngo butu na moyi yo fandi na yo. To négocier, to zelaba négocier. Oko ko négocier, il faut qu'il soit précipité le plus tôt possible. Et précipité yé mon côté. Ndeko nangai. Landangai très bien. Soki yo o telemite pona motema na yo. Soki yo o telemite pona oyo etali mboka na yo mama na yo. Nani a ko teleme la yo. Nani a kotele mapona yango. Yozo kanisa. Peut-être yozo zomo na mike mike yo kanisi ke vie suki wana. Oko ko zana ba million. Soki yo zangi mboka o zana valer te. Oko ko zana bilamba ya cher. Soki yo zangi mboka e ko zana valer te. Oko zana ba mituka nyoso. Bandako nyoso tuyo lingi. Soki yo zangi kontrol ya mboka na yo. Soki yo zangi kontrol ya motema na yo. Soki mama na yo zana kimya te. Okotika la kosepela na yango te. Yango wana. Telema. Comme un vrai combattant. Pona ko precipite monguna. A kite territoire. Yango wana to tangi awa. Na katia Bible obo nyo wazanango. Balobi il y guerre dans le ciel. Bitumba wana ndeko nanga il fallait vivre yango. Et tango ba signaler que na katia royaume, na katia territoire, na katia kibonzambe. Et loko moko ya suspect ezokota. Ba se plein de thé. Ndenge tozo mona, biso tozo se plaindre awa. Po Facebook, na ba YouTube, e komi ba place ako se plaindre. Na liboso kuna ya parlement, place ako se plaindre. Na ba marche, place ako se plaindre. Gere oyo ba lobi awa. Nde oko yeba eloko ba benga ka role ya un soldat. Rôle ya un soldat. Et là, on a oloba izali boy bande konangai. Nazali contre na binote. Mais il faut ton lobelaka. Il faut ton passer message ya solo. O ekope sabiso elonga.
na bitumba oto zali na yango. Il faut te passer message à solo. Oye ko kwisa ba ekaye nyoso. Ki soda ezali ba tenite. Ki soda ezali kolata ba beret rouge mais ba beret verte. Ki soda ezali kolata ba cordelette na ba bottinite. Ki soda ezali koleka na ba Facebook te. Koleka na ba internet te. Ki soda ezali mutu. Soda ezama kama makele le pamba pamba te. Tozali su na posa soki ozali un soldat. Eza na kati na Congo place oyo zola na ngai. Même na kati na poto bisika nyoso tuyo ozali ba bengi un soldat. Véritable soldat ezali tenite. Ezali makele na ma Facebook te. Soda sala makele le te. Yango na kati na histoire oyo. Balobi tango trouble et koti na kati yo royaume. Oba bengi royaume yansambi. Territoire yansambi. L'Éternel, le Dieu des armées, a préparé qui déjà armé na ye. De ba politicien balobaka. Qui aime la paix, prépare la guerre. C'est un message. So qui na vie na yo, osana posa ya kimia. So qui na kati ya communauté na osana posa ya kimia. Soki na kati ya libala na ozana posa kimia. Na kati na mboka na yo, ozana posa kimia. Il faut qu'on prépare. Faut se préparer. Obengami soda, pona ba tenika pamba pamba te. Obengami soda, pona ba beret rouge ou beret verte. Na tanga histoire, ya général Moko. Général Moko, na livre wana, azo explique rôle ya armé na kati na mboka. Armé zali constitué na ba soldat. Ya liboso eloni ni explique. Eza na anglais, mais na traduire ango na français. Alobi boye. On a défini et l'autre babengi armé. Oezali constitué na ba soldat. Alors, presque partout dans le monde, l'armée est une force politique sociale, voire économique reconnue. Mais balobi boy. Par contre, on ignore généralement son rôle potentiel dans la protection et la restauration de notre environnement dégradé. Wana poya liboso. Poya mi balé. Balobi boy. Le rôle traditionnel de l'armée est de défendre l'intégrité du territoire national face aux agressions extérieures et d'assurer la paix à l'intérieur des frontières. Poya mi sato. Balobi, l'armée est très bien placée pour assumer une tâche importante et productive, la protection de l'environnement menacé et sa régénération là où il le faut. Yango anande konangai. Soki yo zali un soldat, to lingi komona na ba Facebook te. Ton ligni comme on a ba YouTube te. Soda azam moto a mayele. Soda ezali a pakete. Soda ezali a tenite. Soda ezali moutou. Le kola ba bengyo un soda. O comprende que royaume na yo. Mambuna a koti na kati. A ju contrôle ya territoire na yo. A ju contrôle ya maman na yo. A ju maman na yo en otage. Oza moutou ma kelele te. Oza moutou, il faut utiliser moutou. Boti kabiso bato, oyo to bengami pona ko panza sango. Me soda za moutou a publicité te. Yonga toza na posa ya ba teni pamba pamba te. Toza na posa ba beret rouge te. Tozo na posa ya mutu.
nini oye kola. Na katia kisoda. Na katia teni oyo lataka. Elo nini oye kola. Pona territoire na yo. Pona motema na yo. Pona mama na yo. Oye bazuya notage. Eloko nini oyo ye oye kola. En tant que soda. Yangona awa lobi. Il y guerre dans le ciel. Bitumba. Parce que eloko oye tali souveraineté okoko sakanangote. Yangode un soldat azali formé pour na ko sécuriser yango. Peut-être bino boko loba. Que mutu yango eko sala ndenge nini? Tozali e papier, tozali belete, ba mosusu bazala kote yo. Tikana e bisabino. Na katia mboka o tozali Angleterre. Ceux qui n'ont une bonne mémoire, tous allés au moins na 62 millions ou bien 65 millions d'habitants. 62 ou bien 65 millions d'habitants. Ah, na kati Angleterre. Ils allés grand pays na kati na monde. Ils en a contrôlé un tiers du monde. Si qu'on a kati wana. Moteur. Oyo esala ke nyoso tout étalé esalema. Bazali même pas 1%. Bazali même pas 1%. Parce que za makambo ya nombre te. Eza makambo mutu. Eza makambo o ganga na ba Facebook te. Eza makambo mutu. Soko zali soda bomba teni na yo travail mutu. Sala étude à terrain. Stratégie oyo yekola. Ozali général, ozali colonel, ozali soki nani wana. Ba pesa yo yango ya pambate. Soki oza pesa ya solo, ozali yango pona sécurité nationale. Territoire national. Et loko oba kobenga yo soldat de yango wana. Et loko oko lete lango tenu de yango wana. Soki ozali soldat ya solo. Yango na balobi awa boye. Na Apocalypse balobi, Michael et ses anges combattirent contre le dragon. Parce que ba koko pesa yango tenté. Ba bendami, ba ange de l'éternel, pona ko sécuriser ki bo kondi na nzambe. Et ba bendi yo un soldat, pona ko battre la motema na yo, o ezali mama na yo. Territoire national. Et le lo ozali informé. Na nyoso tozo le kala kati na mboka. Mais tu vas négocier avec qui? Zwa ronayo en tant que soda na kati na mboka. Et ba vrai combattant ya solo, eza ba oba bengi bango bana na nzambe na basal na nzambe. Parce que bango nde il faut balaxa image ya papa na bango. Et je crois que la majorité des soldats, awa, de yoga ka ngana za chrétien. Ongana za la ka soda, mais na bongola motema na koma chrétien. Qui t'a dit que être un soldat est un péché? Pour bongola ngo motema. Même Bible ngo bazo ibsabino ke kuna ba soda pe bazali. Si ko ko koma soda, yo moni ngo ke ki soda ezali Moussala moko amabe siko bongoli motema okomi na yo mumpe kaka. Fausse semence. Semence à l'okuta. Yangwane zo détruit lentement et sirement. La quatrième message on de konangaye. Valeur ya moto. Ezali motema na ye. Même soko lati costume a bien. Ou la ti a cher, nyoto tu a cher, sapato a cher, montre a cher, linette a cher. Le kola bo ligape wa linette a awa. Ou la ti na o bien kitoko. Soko kouta ni na moto a tout niyo. Yoza moto ya mboka nini. Soko o pesi kombo ya mboka na yo. Directement.
ba o qualifier yo par rapport ya mboka na yo. Parce que valeur ya moto eza bilambate. Ezali mama na ye, mboka na ye o ba pesa ye. Ma bino bato o bolongwa a na poto. Bozo kene kuna na mboka. Yo kasi ba pesa bino respect par rapport à mboka o bino bo uteliti. Yo kasi o uti mbazangogo mbazakongo ozo kena Kinshasa. Respect goza la ndenge moko parce que bazo mona image ya mboka o yo uti. Donc valeur ya moto eza bilambate. Valeur ya moto ezali mboka na ye. Mboka na yo ezali motema na yo. Motema na yo yango ne royaume. Il faut ko sécuriser yango. Soki ozali congolais solo. Message oyo ezali po na yo. Nyonso tu oyo Satan asala ki na ba ange na ye. Balobi bango pe ba bundaki. Me ba longa ki te. Pe ba kotika la pe kolonga te. Et nazo informe yo. A chaque fois oyo kozala bien organisé. Pona kotele ma etan konsia. Pona tina ya motema na yo. E longa o kolonga kaka. O kolonga ka toujours. Parce que ça combat oyo ezali légal. Ozali na droit na yango ya ko récupérer o bayiba. O kolonga ka toujours. Mais kolonga na yo ezo koma mulai. Parce que tu n'es pas organisé. Même nzambe yango bosambelaka. Aza ya désordre te. Donc ce qui veut dire que ma prière o bosala wana ezana effet mon côté ko sala pe effet mon côté. Donc exemple yango yo. Balobi il fut précipité. Ba wele lié. Satan alinga meka bonga na sala karate balobi awa karate simba kate. Onga za moto judo ke ba awa judo simba kate. Ba récupérer na zambagori. Na minute kaka komi le kola tolo. Ba gumbi le kola piné. Ba précipité na se. Parce que bazala ki formé pour la sécuriser. O ba bengi motema. Ezali royaume ya solo. Donc attendre oyo zui message oyo. Soki ozali un soldat ya solo. Banda ko utiliser mayele na yo. Po oza moto a mayele. Ozali makasi. Ki soldat na yo solo e ko mona na tango yo zui contrôle ya mboka na yo. Bilamba na yo ache e ko zwa valeur soko za na contrôle ya mboka na yo. Ba bien na yo matériel o ko sepela nango soko za na contrôle ya motema na yo. O ezali mboka na yo. Et ba vrai combattant il fallait bazala ba o ba bengi bango ba sana nzambe na bana na nzambe le vrai combattant il fallait soki bazalaka exemple yango yango yo preuve yango yango yo pona ko laksabino ke nzambe o bino bo sambelaka azaka nzambe o ya lemba lembate. Aka zaka nzambe oyo alimisaka nyoso ezana makambo alimisaka. Ezapena makambo oyo akipada epete eleki. Mais en ce qui concerne kibokonji na ye. Souveraineté na ye, dignité na ye, honneur na ye, ba negosia kate. Bato nyoso tu ba koti na negosiasyon. Bazo akompanyi mbuna pona kopie, pona ko detrui mboka ya Congo. Et bato nyoso tuwana, il doit être précipité. Faut pas la précipité. Message yo ezali lancé na ba congolais nyoso tu ya mokili. Soki ozali congolais ba bengi congolais, territoire na yo, motema na yo ba négocier kapona yango te. Tellement pour na kozwa contrôle. Tellement pour na ko précipité monguna. Toko tellement ndenge nini.
pona kolonga jour moko na pesa bino stratégie mais na moi bref force ya nzambe ezali kibomoko na ye eloko esala ka force ya nzambe ezali unité na ye parce qu'il est uni. Go biso to go sala ndenge nini? Parce que le biko ya solo e ko uta na diaspora. Il faut biso nyoso. To tele mana sima ya moto moko. C'est alors souveraineté et kozonga na maboko na yo. Mais soki moto na moto na groupe na yena leader na ye ndenge biso tozali même nzambe azalaka ndenge wana te nzambe po azala nzambe il faut azala moko na armée na ye moko na ba ange na ye moko il faut harmonie ezala bango nyoso tuana bazana sima ya mokeli na bango principe ya elonga ka yango wana mosusu ezala kate na priété na ba jeunité na ba retraite na ba veillée na ba marche te force ya nzambe c'est l'harmonie na ba ange na ye na armée na ye ba telemi na sima na ye. C'est la même chose que nous devons faire. Ce qui pense à ce qu'on a pensé, il y a délivrance. Parce que nous avons tout à l'heure. On dirait, bozo luka moi, ba li paka ya mike, ba pesa moi mike kotoyo, ozo moi kotoyo, ou bien, o supporte oyo, po yende soki aleki, ba pesinga moi poste, li kanisiwana, bo kenango nulle part. Parce que mokili mobi ma si éprouva. Que sans harmonie, sans bon moko, bon telemi na sima ya moto moko, et longa izala akate. Sinon, bon banako lia na ka entre bino kandeng bozo lia na awa. Message yango wanande konangai. Lelo comprendre que eloko oye ba bengi royaume, ezali motema na yo. E motema na yo, yango ne ba bengi mboka na yo, ezali mama na yo. Soki souveraineté na yo ezali touché ko négocier na yango te ko pesa yango tenté tellement pour ko précipiter na munguna organise toi en tant que soldat et mwana na ensemble mosali ensemble objectif na yo oba benge mwana na ensemble oba benge mosali ensemble c'est pour la santé de la nation et non pour les dîmes et les offrandes yango nde ba benge serviteur de Dieu. Tika ete, nzambe ya Congo, oya zana kontrola Congo na tango oyo. Oya zo tele misabiso, azo pesa biso message ya solo ya deliverance na kati na bana na ye. A lokalize fina yo, a tele misayo, po o comprendre ke, royaume na yo, yonde ko defendre ango, yonde ko protege ango, paske na kati na yo force ezali, pouvoir ezali, autorité ezali. Yangone ko zala ilonga. Ce qui a permettre, donc, écoute, on est sous la cima. Et pour aller là, on a le bye-bye na binonyoso. Congo Synthèse. La synthèse des infos de la RDC, l'Afrique et le reste du monde. Une seule adresse. www.congosynthèse.com